Bonjour, bonsoir, Balandinho, soit des shows d'Enar TV. Merci, Naba O Balandi des shows d'Enar TV. Ce que Talingamba Alboso, n'hésitez pas. S'abonner sur notre chaîne des shows d'Enar TV au Talaba Réalité. Tu es libino sujet moko ya pasteur abomi mobile ya maman na lingomba. Abomi endengeni ni zala branché na pesa au détail. Maman na biso abengi na des shows d'Enar TV. Maman lobi boy des shows d'Enar TV. Ba émission bozo sala eza très important. Biso nyon surtout za ba victime. Il y a ba pasteur, mais quel est le problème? Maman lobi boy. Bazala ki na Kinshasa, bazala ki na lupango na bango ya munene. Lupango ya munene ezala ki lokola 2 parcelles. Côté moko batonga ki mwanda kwa muke batie ba locataire, côté musu ezala ki mwa vide, ezala ki lokola mwa lingomba mo batu banda osambela. Pasteur mususu auta ki na Lubumbashi bayaki bayamba ki ene église wana. Mama pe azala ki ko sambela na église wana. Voilà. Bazo sambela ekomi ya moment batikela ki pasteur wana parcelle wana atikala ko gérer yango. Parcelle etikali na maboko ya pasteur atikala ko gérer yango. Tant que église ba pesa ki bango basalela à un moment donné soki bakomi na besoin parcelle na bango bakozwa yango. Papa na mama bazaki na mwa ba possibilité bake ko vivre na mboka libanda bake vanda na Belgique. Baye ko vanda na Belgique batikela ki pasteur oyo lupango wana akengela ake na ngona cadre ya église loko ezaki lupango wa munene bika na Kinshasa lupango so eleki munene faut bocha activité pour éviter ba problème yate. Pasteur avandi na église wana pendant longtemps. Avandi na église tamulai ya bambule belé. Et ko koma na moment moko mobile ya mama lobi non na komi na besoin ya lupango nanga loko l'église eye munene problème ezate. Tocha to séparer lupango une partie etikala na église va continuer ko sa musala nzambe mais de l'autre côté na ngina sa misa na ngana sala soit école na bando luka bambongo na préparer retraite nanga ou soit na sa ba makambo ngana lingaki. Or lupango wana ndenge zaki munene koto kuna bachaki ba locataire ba futelaka koto batikela ki pasteur ba sa l'église pasteur wana utai Katanga aye na Kinshasa. Na sima mikolo pasteur alongola ki même ba locataire o batika ki na ngambo wana ba futelaka. Abengani bango pasteur azulu pangu mobimba akomisi yango église. Papa atala ki mama habite tika kaka aza pasteur tika kaka basala ba mama toujours. Mama zaki na motema malamu motema ya bo mama. Te tika kaka aza pasteur mama lobi yekutu na mobali ne koma lokola air moko swan. Azobisa mobali na yo lingaka ba pasteur te pona nini? Pona nini yo lingaka pasteur na ngate? Nzoka ba mama miso ezaka mukuse. Ba mama ba mona rape mulaite, ba mama ba mona aka sikoyo. Mais lobi ba mama ba mona rate. Nzoka papa azaki déjà na vision abandai ko yeba ke pasteur au moins sinanga zolanda muibi. Rien que la vérité. Olingina ko sapona ni. Papa comment il a besoin lupango na ye papa comment asenga lupango pasteur aye ndongo. Pasteur abaloli makanisi. Pasteur ake kofunda papa oyo na justice. C'est-à-dire ake kofunda kolo lupango na justice. Problème ke bima na justice nini? Lupango ya pasteur. Oh! Angwalima ya pasteur. Angwalima. Papa lobi maintenant lupango eza yanga. Pasteur oyo ayebani na connaissance ya mwasi nanga. Nde bayaki kosa l'église na lupango nanga. Mwasi nanga asambela rapena bango to pesaki bango une partie ya lupango oyo basale l'église po lupango elekaki munene koto kuna tochaki ba locataire ezaki ba locataire o bandai ko futela pa nanga mais pasteur alongola même na ba locataire azwa lupango mbakuma ko salela mais makambo ebongwani pasteur angwalima pasteur alobi lokuta lupango oyo eza yanga mbutu ebandi pasteur ayebisi mwasi ya papa alobi ke non lupango oyo ndenge za ngana sina sombango mama alobi mais pasteur ngande na pesa ki yo lupango ngande na convaincre mobali nanga po batika lupango oyo pa na yo osala église en fait église e continue kozala wana ti olongoli ba locataire otuna ki mutute mais na sali de la sorte que na convaincre mobali nanga andimi nyonso wana le lokolo lupango comme na besoin lupango na yo komi koboya na ndenge ni yaya mama alobi ba ke na ba justice. Ba pesi pasteur bata nyonso o ba pesaka na justice. Pasteur a tout consommé le temps. Pasteur alobi ya ko bima na lupango te po ya somba lupango. Chose grave. Na kata ba divergence wana e ko sala ke pasteur na mobali ya mama ba koti mbutu. Na se ya ba ko welela na wana na se ya ko welela lupango. Pasteur a sala tous les manœuvres à laisser mobali ya mama poison.
na ba rendez-vous ka pasteur abanda ko benga e to ya to kuta na to solola to ya to kuta na to bongisa awa boya to kuta na to négocier na ba début tant déjà makambo ane bandaki pasteur apesaka mobali ya mama poison mama akufa nani papa akufa ça dit mama lobi boye mobali na ngati ndenga akufa to kende na ye na hôpital bakenda kotala ye mobali akufa na Congo parce que bazali na Belgique lupango na bango ezali na Congo papa lingaka zonga Congo po kende bongisa lupango na ye abongisa venir na ye po na lobby papa ke ko kufela na Congo po na nini ko kendo discuter lupango na pasteur a komi tina niveau acheli mobali ya mama poison mobali ya mama oyo aye ko kufa na Kinshasa mama lobi papa ba émission bozo sala je suis choqué parce que nga mama na yo naza mama mukolo na boti ba nanga lelo natikali veuve pona ba pasteur natikali veuve pona ba pasteur ndenge naza pasteur nda boma mobali nanga ti lelo lupango wana bazolanda pasteur alobi akotika lupango wana te eza lupango oye pasteur asomba mama lobi boye na koma ko regretter soki mobali nanga akufi eza pona erreur nanga na ndimelaka mobali nanga te mambo bandai koloba nanga soki ka mobali nanga ekoloba mambo pasteur na ndeka ko yebise oza mutema mabe koma yo kolinga pasteur nanga te pourquoi yo lingaka ba pasteur te alobi papa na ko regretter na sima mais lelo nde na zoloba no bon aza mama abenga pe mwana abi mwana nga nde na zoloba no boye na tikala veuve nga mama na onde na oloba na tikala veuve mobali nanga akufa likolo ya lupango o ya yemoko lupango wana po koma na maboko ya pasteur nga mutu na ndimaki pasteur ya kokota na lupango na sima mikolo pasteur akomi angwalima pasteur abaluki pasteur abongwani ngando lupango ya bato abomi papa wana papa akufi mama lobi boy na bondeli pasteur pasta nga mutu na pesaka yo lupango wana c'est moi qui a fait l'erreur ya ko accepter ko pesa yo même mikanda ya lupango wana pour l'église mais sala effort lupango wana eza ya bato tala kolo nango akufa pesa nga ata ndambu kote ya sima siko eloko ya bino moko komi ko senga ba peso ndambu tala ba erreur mama lobi pesa nga ata kote moko koto eza kote ngambo kote toilette eza na bongisa kote wana na sala ngwe koma bien na teka ata ya koteka na luka moyena ke somba lupango kote mususu pasteur alobi lokuta pour ani ko za mutema makasi boy pona nini ko sala biloko ya boy mama benginga to soli tamulai ebele mena olingana betaka ka synthèse pour yo comprendre makambu nini ba faux pasteur bazo sala ba mama toujours ce sont des mamans qui sont des victimes à ce genre de problèmes à ce genre de situations ba mama baza ba victime na ba pasteur nazana ba histoire ebele ya ba pasteur awa des fois et comment on sala ngana kilo ya robetango et comment on sala ngana kilo ya kobetango po ba msuba o comprendre mal mais loko eza mambo nzambe ya tokoloba kaka mama lobi papa zwa histoire nanga beta yango pe na chaîne na yo yebisa bandeko ba yeba ke biloko nyonso ezo sala mandenge bozo lobaka wana o pasteur asali boye batu o bazoko douter eza parce que bango bakutani nango te alobi boye mama lobi eza na ba pasteur ebele ya lokuta bazoyaka kokosa mais po oyeba bango plus kweya na piège na bango pour comprendre bango soko kweyi na piège na bango te o comprendre te mama akomi veuve mobali na ye akufi bake kotala ye na hôpital poison mama lobi na ba paramètre nyonso atali mobali na zara na poto ayaka Kinshasa eloko ebomi mobali ne tonka mamba ko wela lupango ebandi parce que zaina batamoko pasteur abanda ko benga ye yaka to sala boye mama lobi na ba paramètre wana ndeska mobali na kele la poison mama lobi pasteur nde apesi mobali na ye poison pasteur aboma mobali na ye pona lupango et jusque là pasteur akoma ko benga ye pe na ba rendez-vous kili belé yo déjà même problème na justice o bengelanga nini ça dit pasteur akomi même na idée aboma siko na mama poatika na lupango histoire ici là c'est malheureux et ça li mawapasi na soni to komi wapi na makambo aboye to komi wapi lingomba nzambe baby pona biloko mokili yaya yango to ngeto lo baboye ba mama il faut faire attention bandeko mibali bandeko basi lingomba ya nzambe la communauté congolaise il faut toyeba que surtout mingi pa na biso na Congo et fait ya nzala et komisi batu nyonso basali ya nzambe nzala yaya et fait ya passe
Tango amoni ke non okuna koma pasteur akomi na mbongo ngape nazo sala o yange église. Tango yepa komona boye yeto anda osala ne ensemble akomi na voiture akomolata mwa veste chemise propre. Non, ngape na longwe na kesala yanga. Voilà ndenge bato babotami yango wana. Bato babotami na se ya koluka mbongo. Babotami par soif d'argent ou assoiffé d'argent, ce sont les assoiffés d'argent, bangonde ba ekosala la biso ba église partout. Et na sima ba église wana basali ba bengamité, baza ba bengamité. Il s'est fait pasteur de eux-mêmes. Yango moni ba dégâts ezali parce que ba pasteur eux ba bengama, baza ba to ba dégâts eux parce que tant tolo ba bilora boy faut yeba qu'il y a des pasteurs. Il y a des vrais pasteurs qui servent Dieu. Mais bato ba komona ke ba pasteur o ba servir nzambe bakanisi ke mbongo eza na sima. Bango ba yenango na idéologie ya kolukela mbongo. Voilà pourquoi ba désordre continue na église de Dieu. Et sali mawa pasi na soni komona ba dossier aboye. Yango mama lobi des choses de Nar TV zwa lisolo oyo betaka na chaîne na yo alerter bandeko bayeba ke ba problème oyo ba pasteur eza vrai. Nga mama na ona tikala veuve mobali nanga akufa pona erreur o nga moko na salaki. Mobali nanga tanga zoboya na mamba lupango oyo na yebisa mobali nanga za mutema mabe pona ni yo lingaka pasteur te. OK papa zaki mutema mabe te. Ba papa ba monaka toujours en avance mais ba maman bayaka komona na retard. Na minute o mama veuve mobali akufa pasteur ameli lupango mais pasteur autaki na katanga ye ayeba yambie na kati ya église o ezalaki na lupango wana ezalaki église ya muke ye muta uti katanga aya sali ke église ekomi munene. Ba pesi mikanda lupango salela lupango opo biso tozate mais na sima mikolo pasteur wana komi angwalima. Na mama oya memaki wana pesa ki église bango mbale binemi na kati ya lingomba. Pasteur na mama binemi basila na basolaka te. Ti lelo mama lobi dossier ezaka na justice nanu bakata te. Pasteur amela lupango, pasteur asala mikanda, pasteur alobi ye asomba lupango wana. Tokomi wana. Ba problème ba église oyo tomoni yango ebele ko pesa batu lupango bosa l'église mais soki église na bango ekomi munene ya pobozwa lupango na bino wana vous allez sentir. Mais chose grave pa ya mama ti mobali na ye akufi. Mama atikali veuve pona intérêt ya kosalisa pasteur. Faux pasteur, faut toko benge pasteur tes frères pasteur pona intérêt ya kosalisa angwalima. Ya tozwa mayele to salisa basali ya nzambe mais yeba ozo salisa nani. Il y a les vrais serviteurs et les faux. Mais ba faux ba komi ebele. Les vrais ba komi muke. Et ba faux wana bazana maloba. Soka pesio maloba. Ya ubangi. Nzoka muibi. Et sali mawapasi na soni yoka. Soko zana sujet bien numéro des choses de Nar TV wana gravé na téléphone. Benga biso na WhatsApp. Pesa biso lisolo bientôt beta na kati ya chaîne na biso des choses de Nar TV. Soko zana ba événement vrai, photo, vidéo, bref. Tinda na des choses de Nar TV tolo belango et sala bien. Soko talinga ba liboso n'hésitez pas à s'abonner sur notre chaîne des choses de Nar TV. Kobo sanate, aimez votre émission, partagez, commentez et sala bien. Et zalaki abino humble serviteur, l'homme de bonne foi, zala branché ba émission Ezakoya. Ciao.